Mfumu Nkusu Ngala Mpanda na Ngola. Tokutani sur lelo yambo tisele mambo ya changement de mentalité. Moto ayeba kobongola bizaleli na ye mpo ayeba, amiyeba mpe atambusa libota mpe ekolo na ye. Kasi lelo tozosola makambo etali kaka bomoto, changement de mentalité, mingi mingi na jeunesse to mpe bilenge. Bino bozonuna, bakoko bazali, kasi jeunesse ya lelo d'une manière générale esengeli amitala ndenge nini? Papa Nkusu Nzala Mpanda na Ngola. Matondo mingi ndeko Lavangulu, ndeko mopanzi sango na motuna moye botuni biso mpo na bilenge. Solo mpenza, soki bozali koloba ete bakulutu baza konuna, bilenge baza koya, mbongwana ya bizaleli, yambo totala nano bango moko bakulutu basuki lolenge kani. Bilenge batala bakulutu, soki lelo bakulutu oyo bamipesaki na bamasanga, bakulutu oyo bamipesaki bongo na ambiance, bakulutu oyo bamipesaki bongo na molato mpe bongo na bongo, tokolika ete basukaki mabe. Bilenge bayeba ete ndenge baza komona bampaka oyo baza kotambola na banzela na banzete, baza kotambola ya kolemba, etamboleli ebebi to toloba demarche ebebi, elingi koloba ete basosola malamu bakulutu wana bazalaka mpe bilenge lokola bango. Bokasi oyo eza na nzoto na bango lelo, baluka baprofite na yango mpo na lobi na bango ntango bakolemba. Elingi koloba te ete koprofite bakende kosala mobulu, basala bondumba, basala mobulu ya kimwasi, ya mobali, ya komela masanga, kobebisa bongo na masanga to mpe bongo makambo mosusu ya mabe mabe. Kasi bayeba koluka misala, bayeba kosala misala, bayeba kokela misala, bayeba kobomba misolo, bayeba koluka ndenge nini lobi na kozalela mpo na nazala konyokama te epai ya kolo lopango. Naluka lelo soki namonani na mwa pata, nabanda kobomba yango na eteni moko songolo mpo na nasomba mabele na ngai, nakende kotonga ndako. Bakondima yo moto mpo oza na pata 5, oza na pata 10, mpo otonga ndako, mpo osomba boye, mpo osala kompani boye, nde bakondima yo. Kasi soki otondisi milongo ya basi, ntango misolo esili yo, basi nyonso bakimi yo. Soki otondisi molongo ya mibali, ntango kitoko ya kimwasi ekosila, mibali bakimi yo. Babotisi botisi yo bana, onyokwami mpe na kobokola bana. Na bongo tokoloba na bilenge bakima masanga, bakima bangi, bakima milangwa, bakima kobebisa bongo na bango, mpe balongwa na jeu ya hasard. Biloko nyonso batondiseli bango, ba pari foot, ba oyo sonal oyo ya bampunda, bapemi wana, biloko wana nyonso na bakermesse nyonso eza na ntina te mpo na bolenge. Elenge elingi koloba lengela lobi na yo. Matondo. Elenge lengela lobi na yo. Kasi ezalaka kala ntango poko aboti bino, aza chasseur, molobi mbisi, bomi nyama, ati bana mopanzi balanda bamona ndenge akokanga mwa mpuku mwa motambo. Kasi lelo oyo sekele koyo makasi, bobombeli bilenge sekele. Awa yo obikisaka maladi songolo pakala na mwa nzete ya zamba, obombeli mwana wapi suka? Babombeli bana te, bana nde bakende eteyelo ya bapaya, nde bayini baboti, nde bayini bokoko, nde bayini boyindo. Bana bake kosambela na mangomba ya bapaya, bakangi baboti bandoki. Ndenge nini olingi moboti ayebisa mwana makambo oyo ye moko mwana si abengi yango eza bondoki? Ndenge nini moboti akopesa boyebi epai ya mwana oyo mwana ye moko si alobi te mayele oyo eza na minoko na biso eza mayele te, mayele oyo ye amoni mayele ezali yake kotanga na babuku ya mindele? Nakolika ete bilenge nde baza kobeba, faute eza ya bakulutu te. Bilenge babebi mpo pamba te lelo ata oza koloba mitambo, ata oza koloba koloba mbisi, tokolika ete bomoi ya bakoko na biso esukaki na mitambo te, bomoi ya bakoko na biso esukaki na koloba mbisi te. Bomoi ya bakoko na biso esikaki kaka te na koyeba kopesa bato bamino to mpe bongo nzete. Na kolikia soki lelo tozali na tasse, bakoko na biso bayebaki kolamba mabele mpo na kosala kopo, mpo na kosala mbeki, mpo na kosala sani, kaka na mabele wana ya kotumba oyo lelo tozobenga tasse, sani ya mbele, lokola mpe bongo biloko balolenge nyonso ezalaki mosala. Kelasi papa Mpusu ezalaki kopesa bana masese, omonisa yango na bomoto na ndenge ya masolo du vécu. Mwana azwi bwanya. Lelo lisolo ya papa na mama, bana bayebi yango te, bana basolola bapapa na bango te. Nzoka nde eza moko ya nzela oyo mwana akomata. Mayele mpo na mwana eza kaka masese te. Masese, basalelaka masese ezali mpo na kolimbolela mwana likambo nini olingi oyebise yango. Lokola balobaka na lopoto code, okode message nde otie lisese. Ndakisa na lisese eza eloko mibale. Bana ya lelo batieli bango mingi bafilme, bakei na bafacebook, bake kokota na babiloko na bango nyonso wana mondele atieli mitambo. Lelo mwana soki bati filme pornographique na batie, moboti azozela mwana mpo apesa mwana liteya ya bomoi na ye. Mwana okende wapi? Ake kotala filme pornographique mpo mwana azolinga avanda na bachéri, mwana azolinga avanda na bahotel, avanda na banganda. Bongo mwana ya bongo oyo akɔtaka 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures, akozwa boyebi ya libota ndenge nini? Akozwa mayele epai ya baboti ndenge nini? Elingi koloba ete motindo oyo ezali lelo, leta esengeli asala makasi, pamba te bakitani ya lobi eza bilenge ya lelo. Bakitani ya lobi, otangi leta, tozwi ba homme politique, leta, homme politique, ndakisa nini to moyen nini, makoki nini oyo leta ati mpona bilenge? Eteyelo eza esu te, misala eza esu te. Alors apesi na média, télévision, film, radio, musique, ebele ebele. Alors on dirait leta yango aza complice ya pays pour que bana bakufa bango. Matondo mingi. Soki olobi leta, olobi bato, po leta personne morale asali eloko te, personne physique elingi loba baanimateur. Ntango ye azotanga kelasi mpo lobi akokɔta na ebonga, azotanga kelasi, azokofuta professeur kaniaka. Oyo ya mwasi azopesa nzoto epa professeur, na professeur bake komela masanga, bake basali kindumba pembeni ya campus wana na ba institut, batieli bango bamasanga, babisika akende komela masanga mpe milangwa. Bacadre ya lobi lelo bazali milango, bazali bandumba ya basi na bandumba ya mibali. Soki bakoti lobi na bibonga, mosala nini baosala? Soki akomi mokonzi nanu, ntango aza na campus aza kobina mabina ya bashege, e akomi ministre, ake kobina lisusu mabina ya bashege. Ntango aza ministre, azwi bachambre kuna na Grand Hotel mpo na azwaka basi, bakendaka kuna na mbongo ya leta. Ntango nini akokanisa baye bakoyingela lobi? Message nini bakopesa na jeunesse? Ye alingi ke bana wana ya basi bazala bamakangu na ye. Message nini ya malamu akopesa bango? Akopesa bango yango te. Tala ndakisa, eleki na chaîne ya télévision, bakangi moyibi. Voler n'est pas bon e voler n'est pas bon. Musicien azwi na ye yango, atia yango wana na baministre bake kobina mabina ya voler n'est pas bon. Voler n'est pas bon. Okoloba ekomi mabina. Ekomi mabina ya moyibi. Mbongo oyo mpe bayibi na caisse ya leta, bake kobina voler n'est pas bon, mais bayibi. Awa na mboka oyo babinaka mabina ya bato ya maboma, babini mbili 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 e maweke weke weke maweke weke, azalaka moto ya liboma, mais babini yango na mboka oyo eza ebele. Somo na pasi ezali bafutur cadre ya lobi bakufi nanu na ntango baza bilenge. Donc lelo politique eza cop. Politike eza lisusu te mosala, politike eza business. Akomi député, akomi ministre mpo atinda bana nde na Poto, mpo azwa mbongo ya caisse ya l'État. Caisse ya l'État ekoservir na peuple te. Bambongo nyonso bazozwa lelo, bakoya mpo basala nzela, bakoloba kaka nini? Ah, nzela 1 kilomètre eza na 3 millions. 1 million nde ekosala mosala, 2 millions eke na baposhi na bango. Mpe nzela yango tozomona. Nzela yango mpe bokomona te. Mokonzi ya mboka oyo aza motu akopesa makanisi, mais botala réalité na terrain nini ezali, parce que na ekole esika awutaki, très mal formé. Population, yo moko vote député wana mpo akende olobela yo, bolimbisi, mpo akende kolobela yo député wana. Député akei, azoya na motuka ya mbongo ya leta, yo ozobetela ye maboko, yo komi kobetela ye maboko na mbongo ya yibi. Yo ministre atamboli na motuka ya mbongo, na mbongo ayibi, azotongisa ndako na mbongo ayibi, bozobetela bango maboko. Ah, ke wana kangimbi pesa mwa mboka ekobonga ndenge. Papa. Éducation, bolimbisi, éducation ekobanda na ekole. Na ekole faut kolakisa mwana okoki kosalisa suki te, yo mwana mwasi okoki kolata perruque te, yo mwana mwasi okoki kotia beauté te, yo mwana mwasi ezali symbole ya mabe, parce que mwana mwasi soki asalisi suki, atie babeauté, il faut abima na balabala mpo bato bamona ye, balula ye. Mwana mobali soki alati kitoko, abima na balabala. Donc boboma na likambo ya mode na mboka yango. Matondo mingi. Papa Nkusu Nzala Mpanda na Ngola, likambo ya éducation olobi eteyelo to mpe ekole. Sikoyo likambo moko alobi ke moko ya esika ya malamu ya koteya moto eza nde libota. Valeur nini Papa Nkusu aza kopesa na famille to bango na lopoto mpe na lingala libota, oyo eza papa, mama na bana, to mpe biso baafricain dikanda to mpe clan? Papa, nayoki nano mawa po papa ambianceur, mama ambianceur bakutana na balabala, baobota bana ndenge nini? Famille oyo wapi ozolobela lelo oyo? Tata ye moko nano aza irresponsable, mama irresponsable, ayebi ndenge akovanda na tata te, langage pourri, monodo, maloba epola epai ya baboti, epai ya tata. Bana mpe bazomona, bazozwa. Mwana ayekoliki impoli na ndako na bango, oyo ya mama epai ya tata, epai ya kokende libala kaka ndenge moko. Donc yambo tobandela nyonso, tozonga na bokoko, na boyindo, mpo mwasi ayebana ete aza mwasi, mobali ayebana ete aza mobali. Wana ekosunga mpo toyeba sikoyo ete bana oyo tozobota, biso toza banzambe na bango, mpo ebandeli ya bana wana eza biso baboti. Nzoto bana wana baza nango eza nzoto na biso baboti, mongongo bazoloba eza ya biso, bilongi baza nango eza ya biso baboti, bizaleli oyo mpe bakozala nango esengeli ezala bizaleli ya biso baboti. Est-ce biso baboti tozali malamu mpo totransmettre bizaleli oyo ya biso epai ya bana na biso? Bie biso baboti esengeli tobongola bizaleli, ezala lolenge elongobani mpo bana na biso mpe bakenda na yango. Moboti azwi mwana, atindi na ekole, baéduquer ye mwana, atindi mwana na église, baéduquer ye mwana. Est-ce eza mpena malamu? Soso nini bomona apesa mwana ne padi bata bokolela? Ngulu nini bomona apesa mwana ne pantaba bokolela ye? Bokola mwana no malamu, bosala ekole ya boyindo mpona bana ya bayindo, lokola bachinois basali ekole ya bachinois mpona bachinois, mindele basali ekole ya bango mpona bana na bango. Makongo. Kusu, likambo yango ya bachinois, olata yango lokola mokaba. Valeur nini bachinois baza nango ya kopesa biso bacongolais na likambo etali développement ya mboka to mpe ya nkili to mpe ya libota? Chinois aza na valeur ya kopesa biso te, kasi eza ndakisa oyo toza kopesa mpo ete lobi bato bazalaki kondima kaka mindele ya Europe, baboyaki baindien. Baboyaki ba Chinois, bamonaki ete Europe nde esika Nzambe azalaka. Epa ba Indiens, Satana nde azalaka kuna. Ti epa ba Chinois. Lelo ba Indiens na ki Indien na bango oyo ya ki Satan wana, ba Chinois na ki Chinois na bango ya ki Satan, lelo ba Chinois bakomi koloba na kati ya mokili oyo ba Indiens bazoloba, bato balati molato ya ba Indiens, bato bakei na Inde mpona kokende kozwa traitement esika oyo babengaki lobi bosatana. Elingi koloba ete soki toza kozwa yango lokola ndakisa mpo bayindo mpe na ntango bazofinga boyindo na bango ete eza bosatana, ebongi basepela na boyindo na bango ndenge baindien basepelaki bafinga bango basatana, kasi babatelaki boyindo nani kiindien na bango. Lelo mokili ekomi kokende epai na bango, bato batamboli na mituka ya baindien, bachinois mpe lolenge moko. Soki biso mpe tosali bongo, tozonga na kiboyindo na biso, lobi mokili ekondima biso mpe ekobanga biso. Bozali moko ya ba Ne Kongo. Na lisolo etali ba Ne Kongo, boza na kati mpo boza bato ya motuya. Lisolo yango ya Ne Kongo, toyebaki Fumu Kimbangu oyo azali moko ya bakambi bandakisa. Totanga Kasamvubu, mobikisi, yo baki mobikisi boye kitoko. Kasamvubu aza moko mpe baza ebele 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 baza kuna na kati wana boye. Lelo oyo Ne Kongo asopani na bokali. Liteya toleka. Matondo mingi. Boyebi ntango bolobaka makambo ya Ne Kongo, yo natuna na mpe motuna: Ne Kongo na Congo Central to Ne Kongo na Royaume Congo ya kala? Tolobi yango d'une manière générale, Royaume Congo, mpo yango epalangani na Angola, eza na Congo Brazza, eza na Congo Kinshasa mpe bongo na bongo. Eza na Gabon, na Bandundu, ti na Kasai, ti pene na Katanga, Royaume Congo, ti epai ya Bambundu kuna. Soki tolingi toloba ezaleli ya Bakongo ya Congo Central lelo, ezali mawa mingi, mpo pamba te soki Mfumu Kimbangu abotamaki na eteni wana ya Congo Central, elingi koloba Congo Central wana, ekolo wana baponami mpo ete basunga bayindo ya molongo mobimba. Baza lokola mokokoli esika wapi nzete abombi mabombami na ye mpe akobotola. Kasi lelo Congo Central mpe baye baza komibenga ba Ne Kongo, oyo eza eloko oyo baboti mpo ekabola bango na bandeko na bango mosusu. Mpo lelo soki olobi Ne Kongo, ozomona kaka Congo Central, bongo Bandundu Ne Kongo te, bongo na Brazza ba Ne Kongo te, na Gabon ba Ne Kongo te. Bosala makasi bolongola nanu ebengeli wana ya Ne Kongo, mpo eza tribalisme. Ne Kongo eza ethnisme. Ne Kongo eza division. Ne Kongo eza abomination eyokende kosuka, bolimbisi, ne xénophobie. Parce que lelo message nini bazopesa? Nazoyoka ba soi-disant ba Ne Kongo, ba ressortissant Ne Kongo, mpo baloba ete bango bakosala mosala ya kobengana Baluba, Bakongo na Bangala na nini na Congo Central. Mais eza mawa mingi, parce que Congo Central ezali kaka division administrative, donc eza entité moko administrative basali mpo kokabola ndenge nini bakokambela. Siko obengana Moluba, Mungala, Muswahili na mabele ya Congo Central mpo yo obengi te yo ozali soi-disant Ne Kongo. Mais soki yo olobi Nzinga, Moluba alobi Mujinga. Soki yo olobi Sani Longa, Moluba alobi Dilonga. Soki yo ozotanga olobi 10, 10, Moluba alobi 10. Sikoyo oza kaka motu moko. Oza kaka motu moko. Bokabona ndenge nini? Ndenge nini ozobenga Moluba mopaya soki aye na Congo Central? Ndenge nini? En tout cas makambo ya ba Kongo, boteyana, boboma eloko wana ya Ne Kongo, me boloba ete tozali bayindo, kasi biso baye toyambaki mabombami ya bomfumu Kimbangu, tobunda mpo bayindo babika, bazonga lisusu bato. Na bongo nakoloba makambo oyo eleki na Congo Central, makambo ya gouverneur na vice gouverneur. Mpona biso tozali kosenga, eza makambo ya mabota, bana mibale babundi na kati ya libota, na boyindo. Basalaka nyonso bobendani na esika elekaki boye mpo na nini, esalemaki boye mpo na nini, soki ntaba, soki nini, bofuti amende, bobongisi, esili. Kasi mpo na kobongisa, botie kaka mibeko nsima na yango mpo makambo matambola malamu, mbeba ezala te, bonguna ezala te. Bozwa bango nanu mibale, bozongisa bango nano na mosala, basala mwa ngonga, bongo nsima bokotala maye mosusu ekoya. Kasi eza na bato bakoti na nsima makambo yango lisusu mpona bakabola bato malamu. Mpe bongo basusu balobi eza occasion, lokola bibongo ezalaka ya kowelana, oyo balongwa oyo mpo biso tokota. Mais Congo Central, lelo bamosusu balobi te bikolo mosusu eza kobebisa Congo Central. Kasi na kobanza esi esali ata bambula 10, Congo Central eza dirigé kaka na bana ya Congo Central. Kobanda tata ya Tshala Mwana akende na Nzuzi ya Mbombo, baye banso batikali bakangi bakambi Congo Central ezali kaka bana ya Congo Central. Mekende na Congo Central, courant kutu bisika mosusu eza te, mais Congo Central moto azoproduire courant ya makasi eke mokili mobimba. Mwanda eza na courant te, Boma courant ya koluka, Songololo eza na courant te. To totanga, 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 eza mpasi na mawa. Na bongo nayebi te mpo na nini oloba te oza Mokongo na ntango oyo Tiela nzela eza te. Manterne ezi Tiela, nzela eza te. Nzela eza te, mais azwi bagouverneur ya Bayombe. Est-ce bagouverneur wana bazalaka Bayombe to bazalaka bato ya Kisasa na Mayombe na nini na Matadi? Matondo mingi. Papa Nkusu Ngala Mpana na Ngola, totondi bino botondi. Biso mpe totondi bino botondi. Liyebo mai ya nzela, mosikoli bayindo, mokobi ya mosala ya Mfumu Kimbangu. Bino banso baye bozolanda biso, bososola malamu ete tokobika kaka mpe tokozala malamu soki tolandi Mfumu Kimbangu mpe tozongi na boyindo na biso. Matondo mingi. Boye malamu. Matondo.